simbote na libota ya nkolo, libota ya nzambe. Tope simbote na bande kubanso bazi opportunite ya kolanda biso mokolo ya lelo na numero. Premier numero spécial ya mokolo ya lelo. Tokolobela makambetali ya wisme e société. Ya wisme e société. Ezele makambo toko developpe mokolo ya lelo. Tout un enseignement. Yekope sama lelo na makambetali bonzambe. Ya wisme e société. Toko za lelongo na Zorobabel Moulang. O na kope sa mbote ndeko. Mbote na baibasu bazo na nabiso. Mbote mingi na bana ya Yahweh. Ba oyo nyoso manzele ya maboko ezoko ma letra M. Tinda wana ezali important parce que loko la fin du monde ezate. Biso bato tozali ba elu na ye, ba ponami na ye. Nde sengeli to bongisa mokile sika to fandi. A l'opposé ya bana ya Satan, oyo bazo linga kokosa biso ke mokile zali na domination ya Satan, biso to kende ko vivre na lola. Bande konanga na lola sika mwana moto ko fandi zate. Place yo to yela ki to ko fanda to ko tondisa mokili ezali wana sa mabele. Très bien. Voilà ça introduction, on va comprendre déjà juste et bandeli ya masolo ya mokolo ya lelo ya wisme société. Zorobabel Moulang, tu benga yo pasteur, tu benga yo évêque, tu benga yo apôtre, tu benga onani. Bae ba mona kanga balobi ozali évangéliste. Nga moko na lobi nakutana kana yawe apesinga message na kopesa bino. Donc okobenga ngai motinda mi ya yawe. Eleki malamu. Po lelo nazo banga kombo na pasteur et comme kombo ya ba miyibi, ba brigand, ba bandi, ba toyo bazali ko escroquer peuple. Omona motalati kazaka lokola muto malonga nzoka mbongo ya somino kazaka uti koboto le pa bana bana bande konanga babola azoko sabango kesoko pesi mabonza yonda kono ko fuluka kozala malamu alors que sokeza ya solo azote ya tata. Tata po apesa mwana eloko kulie fo ya futa asomba yango. Tata po apesa mwana na ye eloko mwana za koluka. Ilfo amona pasi ya sala bajene ya kende kubeta na mitu na mir. Ya lukuta. Yango na boyi kombo wana. Po mingi bazo sela kombo wana. Bazo sela ngole luma be. Donc, tozare na motinda mina yawe. Amen. Zorobabel Moulang. Oui. Alors, tu bandit n'a pas de concept de base. Yahwisme, Yahweh, Ezalinini, Azanani. Bande kuba sengeli koyeba, eloko moko munene liambo tokota na mituna. Na 1981, na kutani na Yahweh lolenge na zoswa na bino lelo. Physiquement, na yeba kite zaye. Abenga papa na baluki na moni moto. Me moto wana azali na distance oyo na za koke malamu ndenge tozali na papa na ngaya wa. Moko kopusa la pembe nete. Onje za na dimension moko koko touche ete. Ahebi singa yo. Kombo na yo zali Zorobabel. Yenda pesanga kombo Zorobabel. Na 1981. 81. Na Kinshasa ou bien? Awa na Kinshasa. Yali boso. Yami bale, kende kwebisa bandeko na yo. Kombo na ngai eza Yahweh. Nga na pesa ke kombo te. Yenda pesa nga kombo na pesa na bino bandeko na ngai. Kombo na nga Yahweh. Enaza kwebisa yo. Eko mami te. Babienga mi baza ebele. Baponami baza moke. Beaucoup d'appelés, peu d'élus. Mais moto aloba ki maloba wana. Apesa ki signe distinctif te. Yo Zorobabel, nazo peso signe distinctif. Kende kwe sa bande kona yo. Oyo nyoso banzele a maboko zo koma lettre M. Wana bazali baponami nangai utamba bumaba mama na bango. Ndele a maboko. Nandenge nini? Expliquez un peu. Na pomme de main. Combinaison na pomme de main na yo. Ezoko na kombinozo ezoko ma lettre nini. Mosusu azali nzela kaka. Mosusu ezo sala flèche. Me basusu
combinaison ya banzela ya maboko ezo koma lettre M. Ndenge bomoni na maboko na ngai awa. Voilà, Bruno Dinga, benda nan zera. Bruno Dinga, benda nan pomme de main ya motinda mizoro ba bel malamu penza, ba telespectateur ba tala yango penza, pomme de main na ye, et komi lettre nini wala. Tozo mwana wana penza. Est-ce que zo mwana malamu? Yango wana Bruno Dinga, très bien. Abelaksi bien? Yango wana, okay. Zoumi yango penza bien, Dinga to, tozo mwana lettre M. Wana penza, débat ezate, M penza to, ton monnaie. Merci beaucoup, Dinga Breno. Ezali chiromancité. Chiromancie, melengai pe na boye kolakisa maboko po kotanga banzela maboko na ngai. Na lobi note ke nzela maboko na yo soko tali oyo koyozala na mbongo, oyo nzela koto oyo kozana liwa ya nokinoki. Na lobi no bongo te. Na lobi ka ke loko moko, soki combinaison ezo pesa lettre M. Voilà le message que je reçois de mon père. Yahweh, l'incréé créateur, Obabeng Halao. Alubaka nini, message zanini. Kende koye bisana bande konayo, kombo nanga, Yahweh. Pona nini, wane komisi koye lo koye ko découvrir après. Soki ozui, mokanda ya, Jérémie chapitre 44, verset 26. Mokande lobi. Kombo nangai ekobunga na monoko na bino bana ya Juda obofwani na kati ya mboka ya na mboka ya Afrika. Na kanise ole kamalamu totangango. Écoutez donc la parole de Yahweh. Vous tous, hommes de Juda qui demeurez dans le pays d'Égypte, voici que je le jure par mon grand nom. Dit Yahweh, mon nom ne sera plus prononcé dans tous les pays d'Égypte par la bouche d'aucun homme de Juda, disant, le Seigneur Yahweh est vivant. Voici que je veille sur eux pour leur mal et non pour leur bien. Et tous les hommes de Juda qui sont dans les pays d'Égypte seront consumés par l'épée et par la famine jusqu'à leur extermination. Évidemment, mais rescapé Borozala. Pourquoi Yahweh lobi likambo kombo kobunga? Sokozui, même Jérémie, na chapitre 12, Azakoloba, likambo ya reine de Saba, reine plutôt, reine du ciel, oh bazako benga mama ya Yesu lelo. Oh reine du ciel, oh bazo ba mama Yesu, eza elima. Eza mama Yesu te. Jérémie 12. Verset. Malam kotanga mobimba. Neto kotanga ngosikate. Tokotanga ngosikate. Sengeli moto na moto. Atanga ngos très bien. Po ayeba tina. Yahweh atombo kaka, asengi na bato nyoso, bayeba ke lokola bango baza kosambela Satan, kombo ne kobunga na samoy, eke bino bokomona pasi, po Satan ye pona kwamenaje ote. Wana, point ya mibale, preuve ya Bible. Na 1972 avant ngai, nakutana na Yahweh. Yokutana na 72. Sokozui mokanda baza kobenga Tob, la Bible Tob. Tob ezali traduction œcuménique de la Bible. Œcuménisme laxinime. Mangomba nyoso sanganaka. Mangomba o ya catholique pole rwana ba binzambinzambe zakite. Ezalaki église catholique romaine, catholique orthodoxe, catholique protestante, mais quand c'est pena ba presbytérienne, nasima ba protestant, bazalaki. Ba mituni motuna.
Kombo ya solo ya nzambe oba zo benga halao. Eza nani? Esengeli tola kisango bato. Ne ebunga. Toko sala boni. Soke toke na makomi ya bana ya Israel. Toko kuta ke bakomi yao. Yawe. Tanto yave. Me kombo penze ya solo ezali kombo nini? Po kombo aneza kombo esanto. Mobeko lobi okoko tanga ngobi tanga tanga te. Neuf ans après, Yahweh eko tombo langai, alobi ebisa bango, e yanweza be moko. Kombo nangai zali Yahweh. E Yahweh, ndenge na okala ki yango, ndebu ingape na pesi bino. Yahweh zali Yahweh te. Okoko tanga yango, bitanga tanga te. Yahweh ezali Jehovah te. Jehovah ezali kombo ya Yahweh le kombo bungi baluba bakomi kobenga mokeli ali kolona se Yehowa. Le mondele apprendre que baluba bazali tribu ya Juda et kombo bazali kosambela kozala kombo ya solo pona bango bakanisi ke Yehowa za kombo ya solo ba traduire yango na français komi Jehovah. Jehova ezali traduction fautive ya kombo ya mokeli ya likolo na se. Yango wana boza komona, naza koteya bato bayeba ke kolbenga nzambe te, Dieu, Dieu, eza concept générique. Oye aza ko protéger yo, lobiko, bofuluki, makambo nyoso, eza na kati ya kombo Yahweh. Et kombo Yahweh na autorisé bato nyoso ndenge Yahweh autorisa kingai kotato la yango kobomba ngolo susu te ozana likambo ngoko sola Yahweh obeti libaku Yahweh ozana likambo benga Yahweh na sa motema na yo solution. Donc na bandi nano na kolaksa comment nga na kutena Yahweh kombo ebungaki azongisi kombo ne na pesi bino azong si kombo ana canal nangai nayo. Mais il faut préciser bien en aucune fois nazali nzambe lokola salaka Moïse nzambe non en aucune fois nazali motinda mina ye obongola ke po Yesu azalaki pe motinda mina ya koma nzambe zorubabela za nzambe te ozana yo kaka motinda mi nazali kaka na etinda ya yebisa bango po bango bamona bomengo na sa moyawa bazongo na kombo na ngai. Na je reviens à la question Yahwisme la kisinini Yahwisme la kisi oyo nyoso za kocha elikia na epaya Yahweh azo banga Yahweh mpe azo landa volonté ya Yahweh. Oye, komami na kati ya makomi na ye. Deux choses. Elo kwa liboso, oye azo banga Yahweh, linkoloba nini? Pwana nini Yahweh? Ler Yesu aye na mokili, bato mokili batune motuna. Mokonzi toko sambe la ndenge, nini? Albibo sambe la kaka, tata wabiso azali olikolo, pe moto nyoso kumbi sobe kombo na ye. Bomoni ngandenge na ye ko boma mobeko ata mokote. Au contraire, na ye ko lendi sa ko komisa mibeko makasi. La grande question qui se pose na mukanda ya Matthieu. Oyo ya Jésus alobeli. Matthieu chapitre 5 verset 17. Ne pensez pas que je sois venu abolir la loi ou les prophètes. Je ne suis pas venu les abolir, mais les accomplir. Les prophètes, on en parlera. Parlons de la loi. Mobeko. Mobeko et le binim. Mobeko et le bien loko moko monene. Namokande à Deutéronome. Bonjour Deutéronome. Deutéronome. Chapitre 6, verset 4. Écoute Israël, premier commandement.
Yahweh, notre Dieu, est seul Yahweh. Donc, combo Yahweh, ezalinde mobeko. Tango yozo kende ko sambela, combo ya Jésus, oza wapi, oza lina katia satanisme, obeza na katia bosolo. Donc, koyo kayo koloba motinda mizoro babel, Yahweh na Jésus-Christ, baza batomi bale. Baza batomi bale te. Jésus azali moto mwana ya Marie, descendant à David. Yahweh ke la mate azali, molimo oyo ekeli bilima nyoso ekeli milimo nyoso ekeli moto ekeli bloko nyoso me yango mboke kila mate akela mana nani azapo na moto taza moto te moto moko apesa yawe komba zate soko zu bible bible ya babola te faut faire attention messieurs bible ya babola wana te bible ya ba opiné te. Ce qu'on a Bible normale, la Bible est opprimée, c'est la Bible qui est en train de 5 000 francs, 10 dollars. La Bible est en train de faire un peu comme il y a un peu comme épithète ou attribut. Comme par exemple Dieu, comme éternel, comme Seigneur. La qu'on recommande, c'est curieux. Surtout, il y a un peu. Sala effort somba Bible de Jésus-Christ. Un. On est à la portée à battre. Mais, sala effort somba la sainte Bible de Shannon Campon au Bévec Bazakono Maboko. Babombi vérité ou ananakati. C'est la seule Bible, ce qu'on suit. Genèse, chapitre 2, verset 4. Combo Yahweh bandeli wana. Genèse 2 verset 4. Okokuta na Bible ya babola ba komi éternel. Éternel za komboté. Yahweh est éternel. Yahweh azali seko na seko. Mais yaza seko na sekote. Yazali Yahweh ne kombona ye. Yazali halau. Voilà, tous nous ba téléspectateurs motindami. Au lobby yango, Yahweh, akutani na yo, a péché mission, yaro kende kouye bisrabande okona yo, kombo na ye, Yahweh. So ki passi, so ki mitungi si rikambo, ou belli na kombo ya Yahweh, ndo zi solution. Tant to zongi pe na kati ya ma komendenge ba te ya kabandimi. Ke, lobby ko ezra kana kombo mousou sou te, ezra kana kombo ya Jésus Christ. Siko, okoye bisrabande nini? Naza kwa hivisa bato ke tango Yesu aye apesi profesi munene profesi na ye eza ya ke moko lwe koya reni ya Yahweh kosala mlasa mo Yahweh. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. Que ta volonté soit faite sur la terre comme il est fait aux cieux. Mission Yahweh pesingeza ko sala volonté na est sur la terre le lengue sa marana lola. Et sur la terre, il n'y a aucun autre nom. Ya mwana ya moto eko bikisa muninga ne moto. Moto fois sambela tata na ye, c'est-à-dire o ya kela ki ye. Yesu akele mutata mokote. Moto asengeli asambela nzambo akele kiye. Okoko sambela intermediare te. Okoko sambela vokana ote. Okoko sambela mwana nzambe te. Posa tapaza mwana nzambe. Mena na question na tuni. Bandimi basala nini basambeli ya lelo o bazaba ndekuna yo batinda yo pa na bango basala nini version na Bible ba kata yango balongola yango bi basa o lobi ke lobi ko zai na kombo mosusu te kaka na kombo na Yesu omoni banda babandi ko appliquer yango soko sali constat liwa eleki na mokili
okay, kota ba prophète. Aujourd'hui d'abord Marion Branham aye le kola prophète a kufa na 54 ans mwana muke. Aujourd'hui na epa na biso Kimbangu, Kimbangu akeyi na moins de 50 ans. Aujourd'hui nzambi obaza ko benga soki nza muku na nzambi. Aujourd'hui côté ba prédicateur ya bango ya ba ya liloba wana ya ya Satan. Ba pasteur liloba ya Satan ou bien ya Jésus-Christ. Liloba oyo ba kosi na bango bato. Balongoli kombo na yawe ba che kombo eko kobikisa moto te. Kombo a Jésus kobikisa kama jamais moto. Eza lokuta. Na kokoma na likambo lokuta après. Nazana no kotele mele kambo yake yemoko Yehoshua Mashia lera te ya lobi bandeko na yeko boma mobeko te mute muso lobi te ezana kombo moko te wene kombe epitre Paul soki Paul soki nabi kombo ezaba kulikola ba kombo nyoso na samo eza kombo ya Yesu ya Yesu nana pesa ke pouvoir wana. Nani yebisa ki ebongo? Po Yesu asa kufaki. Soka eza philosophie te c'est des mensonges. Sont des menteurs. Conclusion. Yesu yemoko alobi bandeko na yeko boma mobeko te. Mobeko elobi premier commandement. Yahweh. Yeba Yahweh. Nzambe na biso. Azali yemoko Yahweh. Mususu azate. Moto fwa d'abord que commandement mobeko bandina Yahweh nzambe na ngai azali yemoko komboneza yango moko. Deutéronome chapitre 6 verset 4. Moto singire ko bongo. Et Jésus bakisi o ya ko bongo la. Ya ko zobile keli mabe na ba yeba kolanda ye. Lere évangile yo tangi na ngai bongo like eza susu Yahweh te komi Jésus. Na Jésus, na ye, na yom tozo landa. Bozo kende biso kati yali bulu yali wa. Mokande lobi boye. Deutéronome, plutôt Deutéronome te. Mokande lobi na Proverbe chapitre 10, verset 27. La crainte de Yahweh augmente le jour. La crainte de Yahweh augmente les jours, mais les années des méchants sont abrégées. Soko kobanga Yahweh, mikolo na yo ko matana sa moi. Soko kocha Yahweh mokongo. Oko kende nenge matite la mokeke na tongo na midi ekei. Ba jour eza abrégé. Mikolo ezali ya kolongwa pona bato nenge wana. Même Proverbe chapitre 9, verset 10 et le binin. Le commencement de la sagesse, c'est la crainte de Yahweh. Et bandeli ya boyebi makambo na samoy. Et zanano banga Yahweh yemoko. Soki yomboko banga ka Yahweh te. Conséquence zani. Et l'intelligence, c'est la science des saints. Car par moi, tes jours se multiplieront, par moi s'augmenteront les années de ta vie. Mon candidat, je vais que, et le corps de Ngaï Naye Zorobabel, Batobaye Belo Komoko Mounene, il n'y aura plus d'enfants nés pour peu de jours. Il n'y aura plus d'enfants nés pour peu de jours. Ni de veillards qui n'accomplissent pas le nombre de ces jours. Car ce sera mourir jeune que de mourir centenaire. Ce qu'on koufi na 100 ans, koufi jeune. C'est-à-dire, il faut qu'il y ait un délai à 100 ans.
Et c'est à 100 ans que la malédiction atteindra les pécheurs. Donc volonté ya Yahweh. Et zalite moto kufa. Mwana muke. Mais na kati ya volonté nezelo komoko. Ko sangi sanga na nzambe mosusu te. Yebaka ka yao. Nazaka ka ngai moko yondi mangai makambo bomba netali yote. Yoka ngamaka na kombo na ngai na kosale la yonyo so yulingi. C'est-à-dire, bazali kosambe la kombo na Jésus-Christ, bazali kati na ignorance. Bazaba kufi, mwani ndenge basimetiere komi commerce ya mnene te. Oh. Mes enfants, l'air mbuto zaki na bomoi. Azako combattre Christian, tolo bakaka, christianisme sima ya catholicisme. Yo mwana ka basimetiere toni na mboka. Donc, Kombo ya Jésus kinde mte memili wa mingi na katamboka. Kombo ya Jésus pona ofiske yote moto amalonge sengela eba ke eza ya solote. Parce que na mboka wo ya botamaki mwana ya Marie kombo ya yambo bapese zalaki Yehoshua. Yehoshua na grec zali Josué. Josué la kisi Yahweh sauveur. Eza na kombo bongo. Ok? Eza definition ya kombo. Mais ba yeko tia ye na munoko mususu a komi Jésus. Jésus est wutu wapi. L'air o traduire déjà kombo amoto. O nungo pe sango dimension mususu. Eza volonté nzambe? C'est satanique. Très bien. Loko sa premier numéro. Tango na pesio malobane bandeli. O bande kolobolobi. Fin du monde. E koza la terre. Na yo ki yo lobi, ou lingwa benga yo pasteur te, pampamba te, bat wadou sara ba kombo na mingi ba zaba... Ba eskro, ba miibi, ba zola ta ba costume, ou ba zumbongo na maboko... Ya ba bola, se ke tu nontu. Donc, pon na motinda mi, na zambe, zoroba, motinda na na yawe, zoroba bel moulang, ofrande yo kopesa mate. Ofrande yo kopesa yawe, ezali fidélité oyo za nango na kombo na ye. C'est tout. Mais na peso mutu na muke. Nga nazali mwana ya Yahweh. Yahweh nde kolo biloko nyoso yo. N'est-ce pas? Nana posa na lia. Il faut na sombe la ye na ngombe batumba yango milinge kende po ye abenir nga. Na peso sur le plan matériel. Nazu voiture Opel de luxe. Moi na nangai na tiki contact na mesa. Aya zu contact. A côté na voiture nanga. Akei, ce n'était pas le problème. Il peut conduire. D'ailleurs, il conduit très bien depuis l'âge de 10 ans. Ça ce n'est pas un problème. Mais kuna kendaki mbula oza koto na koto yo esangani. Et betimbula makasi posa na yazonga nanda. Mais le col de luxe ayebi sika ya essuie-glace dangote. Abundi azong san mutuka batu nanda ko zo problème nanga tata na ye asali accident. Et baby ti le leza na garage. Est-ce que na salué ba problème. Na kishasa nyana ke deux opel wana. Seglin. Eza la mbale. Est-ce que nga na salué problème? Je n'ai pas de voiture. C'est mon fils. Et comment Yahweh peut te tenir rigueur? Et ce qu'on l'a dit matin à ma pasteur, ne soit né à Bandoki. Ou écoute, on l'a dit, la bana ya sangolo. Non, la Bible est la moine en gâte. Visobana Zorobabel. Non! Ça n'est pas un faux, oui, la moine à Yahweh, Zapen, Zamben, Angaïne, Zabena, yo. Mokeli, Nangande, Mokeli, na yo. Nous sommes tous sur le même pied d'égalité. Nenga Yahweh, zo bénir, nga yako bénir, yo. Oh, ako bénir, yo, nanzela, nangate. Soit que tu l'obin, zela, na cadre, yake.
On a zoté ya yo, yango yo sengeli ko pratiquer. Oka momoni mutalobio, oh, ko banga pona mbongo, yo za mwana ya wetu. Mais bon, yo za mwana nani? Nana mwana ya wetu, ok, mais yo. Il n'y a pas des hommes de Dieu. Nous sommes tous des fils de Dieu. Ce que Christ a yaki, et zalaki po bato bayeba. Que désormais, bazali bana ya Yahweh. Alors je vais ouvrir une parenthèse. Pour nani ne bazo bali kambuya. Parabole du champ. N'est-ce pas? Elanga. So ki nzamba loni, nabutu, mouini pa ye, aloni. Nde sika li kambuya, beaucoup d'appelés, pe de lui botami. Bana wana moususu, baza bana bazo botama, nanzila ya fraude ya Satan. Lo lenge nini. Omoni, semence ya mobali. Ezalaka pratiquement na 500 nyoka na kati. Mena nzoto ya mama. Ekufa kanyoso ele kakaka moko. Ndebo eza regulé. Soke le kimingi balume mapasa. Mekoko tanyoso 500. Me epekisami makasi mobali abwaka semence na se. Pona nini? Mama na biso wano bazo benga la reine du ciel. Aloko takayango. A multiplié 500 personnes. Yango na mokili so moni muto ebi ete kopesa mboto ebi ete. Ebi ete. Le sel bato bazali bato normal. Eza bo bazali lettre M. Donc ce qui na pomme ya mena yo eza M ete ezali kama. Ezali kama. Mutinda mizoro ba na yozo mwana bazo boma tata na ye tembelea bumi ndenge na mone na kati ya Molière lobby eza batote eza banyama na nzoto ya bato ana mulimo na kati ya nzambete ana mulimo nte do ça veut dire que bato wala so ke ina poto kokuta ke ba komi ko sala ba greffage. Motefois à la procréer. Mais bango balongo dans procréation. Pas procréation. Ba comme ti na se ya koloka kokele. Moto na imagine. Et on est à batote. Et batowa na nyoso. Ndebo moni bazo tini sa bazako tondi sa. Ba église, surtout les églises de réveil. Kola na bangota? Yango yeso lo baki attention. Nzela nyoso bokomo le tonde ba tebele. Bola na ngote. Nzela ya tata ba tu bakozala ya kotanga na misapi. D'un côté zo ndima maloba na Yesu, de l'autre zo tele melayi kaza mo biki siteze. Yesu ko ampe ko contradictoire. Il faut to kana bien. Zo ndima e kaza mwana ya Nzambe. Le rayé azo sambela lobi. Tata nanga tindingai na ebisabino, n'est-ce pas? Donc maloba wana ya yaki kote biso ya solo. Koko misa nzambe na biso eza lokuta. Eza biblique te selon yo. Kasi na Bible na kopesa bino passage moko. Rapidement un peu ngonga basi na biso ngonga zo kene e komi deja na suka. Na kopesa bino passage moko un roi chapitre 22, verset 22. Mon candé lobi, je sortirai et je serai un esprit de mensonge dans la bouche des prophètes. Verset 21. Alors l'esprit vint se tenir devant Yahweh et dit, moi, je le tromperai. Yahweh lui dit comment? Verset 22. Il répondit cet esprit-là. Je sortirai, je serai un esprit de mensonge dans la bouche des prophètes. Yahweh dit, tu le tromperas et tu en viendras au bout. Sors, fais ainsi.
Mataya mingi yo mondo bache Yesu azali nzambe c'est du mensonge za pona kosa ba tuna libulu mais likambo tangi yo na soko tangi mo bimba na yango ko comprendre contexte nini molimo wana lo baki kasi contexte za laki pona shaba ashaba za nani moto ba kokosa moto Satan ina mokili po kosa moto leri yo moto zo kanisa ke Le banzambe za politique. Mais otiki bazo gérer mboka na yo na groupe ya bato bazali ba imoro. Te wana makambo mokili. Ah donc, to ko sangisa le banzambe na politique? Absolument. Mais avant yo zala na nzoto. Ba benga yo moto. C'est pas na molimo na kati. N'est-ce pas? Mais soki yo longoli molimo. Molimo elongo tikali nani? Nyama. C'est ça le fonctionnement d'un État. L'État doit fonctionner dans l'esprit. Je te donne un cas. Rapidement. Bisot ozali na mokanda ya Bible to simi na maboko et lobi na biso na Isaïe 18. Mboka weza si mabibale ya mai ya Ethiopie. Mboka wana nde sika porte tandare kola mokapona mokili mobimba. Aujourd'hui, n'est-ce pas Zorobabel a kobimela. Parce que comme Zorobabel, ezali na mukanda ya Agé, chapitre 2, verset 23. Nzamba lobi, nasuka ya makambo nyoso, tango nazala nasina renversé trône ya Satan, na kote le msao Zorobabel, po yo, otamu samokili. Donc, ezali biblique. Mais akobimela wapi? Mokande lobi na mboka oyo eza na bibale ya mai mingi sema ya fleuve ya Ethiopie balobi occidente. Maintenant soki dirigeant ayebine ya wete ako faire connaître mboka wana masese Yesu alobaki lisese ya Jonas na kati ya monoko ya mbisi na libumwa mbisi lisese ya reine de Saba. Pourquoi? Parce que peuple a négligé au Nzamba comme elle a qui est, et en ce moment-là, les dieux vont leur tourner les dos. Nzamba a tourné sur mon Congo. Quand on a la Rwanda, par exemple, et qu'on dirigeait, mais c'était. Mais le Rwanda est arrivé jusqu'à nous diriger. Chef d'état-major général rwandais. Malgré cela, qui est l'autre, vous allez incapable de la carte d'identité. Bon, motozani. Tozana hôtel de Monéawa. T'as vu que c'est la carte d'identité. On est floué. Pour la nini, esprit à Yahweh Zana Kati na bisoté. Motonyo soza kota la kaka. Puissance satanique. Mais puissance satanique, elle est nulle, messieurs. Elle est nulle. Soukisa. Soukisa, au taliba, voilà. Osa juste en face à la caméra. Mot de la fin na yo pour to dépasser de jangonga te mokolo ya lelo bandeko na yo kwebisa bino bwebe loko moko kombo ya Yahweh ba pesameli et pesameli na peuple africain de manière générale et de manière particulière na peuple congolais ya Kinshasa ate ya yango mokili mobimba eza mission ba pesi bisote. Ce n'est pas la personne Zorobabel. Nga nazali kaka lokola serviteur nabino canal par lequel ponzamba kolba batu nyoso mbala mokote à lequel nazamba ponne sabino que tozalaki na libungi. La preuve ya libungi tozana eloko moko comme repère. Souveraineté na biso na bafoué, on a même pas la monnaie, tozali na économie et loko mokote, tozali ko vivre na dollar, c'est-à-dire tozali baumbu ya ba américain, parce que on n'a même pas une monnaie de référence, et tout ça c'est parce que to tchenza be mo Congo. Ya suka la kisi biso bakasi na ye, Rwandeza ko beta biso, Rwandeza ko linga ko botela mabela biso makasi, Rwandeza li presque comme Kingasani, tous les pays du Rwanda. Bango bakozo makasi wana wapi, soke zali prophétie Bible lo bakite. Yango naza ko senga na bino bwe bake, toza koke ma ba responsabilité na biso spirituel pour rien. Banda lelo esengeli banda na chef de l'état
Mama Souminwa, déjà, Sama Lokonda, Fongola Kinzela n'a pas sa journée sabbatique. Il faut arriver à faire ce que nous appelons aujourd'hui la loi du statu quo na Israël. Imposer na Batoubaïba que combo Ezali Yahweh. Ezali Jésus-Christ. Ezali Jésus-Christ. Merci. Combo Ezali Yahweh, Ezali Jésus-Christ. Au cause après, pour le débat contradictoire. Mais, na ye pon, pourquoi na salle église te? Ah, église t'a raté? Non. Na ye ko salle la division na kata division te? Yahweh, mais la religion, c'est l'église. Et la confession, mon côté. Donc, quand les confessions viennent, ils ne peuvent pas apprendre la vérité. Ils ne peuvent pas se discuter. Bango, baza kolukana mbongo, baza te a bato, le lenge ya bofuluki. Te, il faut battre à nanou bato, moboko, bonzambe zanini, nzamba linginini. Merci. Merci. Merci beaucoup. Motinda Mizoro Babel Moulang, Oyazraki, Nabiso Mokolia Lelo, na Masolo, ya Yahwisme. Yahwisme pe société. Aye pona kola kisa. Naba Congolais, na biso banso, kombo na Yahwe. Boyoki yo koloba, kombo mosusu ezalite. Na tango na pasi, na tango na bisengo, velela Yahwe. Yende akoya kobikisayo. Libanda na Yahweh libunga monene liwa ah voilà abaki siku to liwa libanda na Yahweh liwande zali ce qui ne le bas cimetière comme commerce monene ezali porte ndima kombo ya Yesu ah voilà porte ndima kombo na Yesu ya ngona liwa eza monene eza mingi na katamboka na biso merci beaucoup motinda mi zoro babel mulange wa sakina biso mokudalo na kanisi ce qui Yahweh abatiri biso Après, si vous avez samedi prochain, vous allez aller sous pour la Yahwisme Société. Je vais vous donner la carte à Masolo Oyo. Merci beaucoup. Merci, Nabilon Dinga. Merci. Na Christian Banzo, la bande de commandes, sur la commune de Soukale. Bye bye.